Na ideo bozwa kipo na kubwa kanga na nzembo antuka tao bozwi ah na ebite sona remercie bino na ndenge ni antuka na sepeli ya tro na yoki Gilmas Chronique di Net TV yoka mungongo ya tresika gigigigigigigi antuka esengo ya tro bambote na bino bambote bele na bino balandinanga ya Chronique di Net TV c'est moi toujours Gilmas votre humble serviteur nazana esengo ya tro na ebite soki na lobanini soki na bandela wapi na suka wapi me ba nouvelles za ebele ba messages za ebele nazoya penda na technique mususu oyo to boza ba bino ba fan ba oyo boza ko soutenir mama sociale Niki Menga bozo mona te soit boza ko mona ezana batu oyo ba monike Niki Menga mupepenezo ke ezo ke ndepenezo mata ezana batu ba petitio ba poubelle poubelle na benga ba poubelle ba salitona na niveau Belgique bazo nga ba etoufe succès ya Niki ba créer pe makamu na bango ya basoki ba kabelo ba créer makamu na bango po epesa moi quelque chose mais tellement que tuza ba ta ba vision naza komona makamu ndenge za kokende nabi na ko centrer makambo oyo avana kota kuna penza video soki bosepeli nango bo partage ka toujours merci na bino en tout cas ndenge bozako partager ba video merci a trop bo like ba commentaire soki eza bo commenter soki pe na sali erreur bozala kaka te ba fan ya oui soki erreur eza bo corriger bo komaka pe loko moko ya ko corriger mutu parce que ngai naza awa pona ko se performer naza parfaite naza mutu ope na beta kama baku soki likambo bomoni ke simbite bolobite awa Gilmas noko ya bana muyomba ya batoto umefanya kosa c'est comme ça faut c'est toujours naza parfaite poza la kaka oui ba erreur za bo corriger pere mais cela ke katiene ndoki ba français pe koma pe makambo nazwa ki ba message na bino si tuna commenter na tanga ki mais mama oyo mama moko boye na ba message na ye bilobela toujours ndenge za la ka ba contre succès bazanga kate ki non bazoya toujours ke na ba deso ba erere ba makambo ebele mais nga naza kozongisa batu kaka na nzela to lo banano bolamu na makambo za koleka nazoya na makambo ya poubelle kala mingi te boyo ka ndenge naza kokota makambo ya poubelle na biso Karim Mokonzi naza koya nango mais toko tananu na likambo oto zomona selonga munga makambo na moni na ba réseaux sociaux na moni pe na Instagram ya mama social Niki Menga Barcelone mama ya Keina na Kelia Ipupa mwasi oyo akomi na niveau ya standard sika ba Nathalie Kowa mwasi oyo akomi ko mataba vyo pamba grâce à association na ye ezate ke po aza mwasi ya soit ex ya te eza façon na ye mupepe na ye benediction na ye esaliete lelo akomi ko bengi sa ye ba place ebele pona ko representer na nou association na ye pe pona ko sali sakabana
Lupemba wana chance ebo epesa makana mutu nyoso te. Ekomi chance ya nikimenga tobe te la peye maboko. Felicitasyo pe courage na makamba komi ko sala. Lelo to moni. Garde de corps penza ya Itazini. Simanaye. Po teni militaire to moni. O nga na moni. Kongoleni na kozala na teni militaire ya boye. Ya donc ozomona pena mobesu. Veri ya mobesu wana. Bo mo, biloko abo ezalaka na Congo. Ba militaire ba zolata ba botine, ba zako iba kutu ba telefone ya batu. Nde ba kende ko lata ba uniforme ya boye. O ifoza la pena mutu moko boye ba zalaka ba garde presidentielle wana. Sika nde ba tindeli nikimenga garde moko, wabi kende ko sungaye, kende ko jereye. Paske aza su nivou ya falite, aza li su nivou ya falite. Erere munene oe ezongi sa niki menga sima. Eko kuta na naina fali. Bota la lelo depi ba separe makambo mina re internet akomi libre. Depi ya bimina libulu wana isika ba kanga kie ba shene ya satana. Aza delivre lelo. Delivra sika mukolo, mikolo kutu ane moko eko kite akomi koflaye. Akomi koflaye, akomi komata ba pepe. Na komi kutu ko zo ba reve na moni ba ndote komi ko yelanga komi ko akomi kutu donc azo kene na ba bureau ba premier ministre ba ministre ba faire étranger ndes ba esika baza ko yambaye sika mwasi ya boye ezana ba oyo ba papa moko bo bazaka mi bale na Maroc bango lelo munoko kangami ba komi munoko komi kilo minoko komi kilo telemake ba meseni ko finga batalaka eloko ya positive ete. Le lobby sur toza komona ka ba positif et pa ya mutu yango toza ko lobela ka ba positivité to mon le lobby fruit et komi kobota ba we ba kima ki ba mona ke no eko sala eko za la boye ngana lobaki na kotika na makambo yo soki e na kotika la ngamo ko na kotika la un jour mais jusqu'au moment où se parle tant que niki azako sali sam azako sala makambo oyo nakana kite makambo neche ko sali sakabana ba mama ba veve na kozala toujours wana pona ko soutenir action ya boy Peniel Samba pe toujours boy dale bona ko soutenir pe ser na biso wana avana ko na continuer tozana telemake nikimenga komi kozwa mpeve akomi koyoka na doken makelele ya kombo ya nikimenge komi e komi likolo tro na niveau ba réseaux sociaux. Akomi kolekisa kutu faso ba lobela kaye ba komi kolobele mingi koleka ex na ye fali pupa ex na ye. Yango boza komona sika ezana batu oyo bazos basila deja sikse. Bazal sou naktivite te. Ekomi bazane ti ba nyoka, ebembe ya nyoka. Bakufa na bango basila etikali ebembe. Mutu lokola Yvette Kalombo aza komenase ye. Na distance mutu ya zana Kongo aza komenase aza kokangisa mutu ya poto munoko. Soit disant mutu ya poto karine mokonzi wana mutu ya salite mutu ya ba bêtise mais le loi monique nikimenga yena mupepe sako leka na YouTube azoleka na aleka asalaka ba interview soki moko na Instagram e memelie makambu le loi ko azogere makambu karine akomi koyoka zuwa alingia kontreye yena ndeko na soki Olga Kabelo po ba sangana ba créer beze komeka temperature ya makambu ya nikimenga bazomeka temperature ya nikimenga sika ya nikarin mukonzi eza makambu ya satana makambu ya molili makambu ya bakisi nikimenga aza mutu ya nzambe aza mutu oyo nzambe ayo kilo sambo na ye. Ekomi tango nzambe ekomi tango ya ko tombola ye. Nzambe bandi ko pesa ye sika ba lumière makambu nyoso oyo azalaki nango na retard grâce ya pona ex na ye lelo nzambe akomi kozongisela ye yango tokomi komona zokende ba braza aza ba pointe noire ao kitakini fali akomi kobenga ye akomi ko donc akomi koboya kutu kokutana na fali telemake ye ba ministre ne baza ko entourer ye. Ba ONG bele na braza bazako yela yeba makambu sikaza su na taya falite sika mutu ya boye bake ne kompareye na mutu ya poubelle nokola Karine Mokonzi apre makambu nyoso na otiko yoka pona makambu na bangu na monike nani oyo ngana lobaka toujours batu bazwaka makambu nanga na blague umoni ba petit choyo. Beti cho Karine Mokonzi. Soki Olga wana Olga Kabelo azape na mutu
y a sixième esprit boyo kanan pardon nzembo za kitoko makasi donc ya soki Olga Kabelo wana aza mutu ya sixième esprit sixième sens akoyeba ke mutu nyoso ozalaka pembeni ya Karine Mokonzi basuka ka toujours mabe jamais Karine mutu nini oyo ye na Karine bazalaka toujours place moko pendant plus de 10 ans azate pendant plus de 3 ans azate ezalaka 6 mois 4 mois 3 ans esili bobandi ko swana Olga Kabelo kobanga na yote ko kamwa te eza nzela ya mutu nyoso oyo aliaka pembeni ya Karine boko swana na bino tamu super melisa o deje loko ya mabe il faut que na clinique il faut que ne pas ba docteur ba tala état de santé parce que Karine est capable de faire yo mabe. Karine a linga mutu mususu te ake ne liboso. Soki omone lelo ba chinois, na ba chinois zo ba o ba maudit, ba malere. Mutu nyoso za chinois ya Karine, chinois za Karine baza ba malere. Parce que mwasi oyo ya Karine Mokonzi, mwasi ya poubelle ya salité boye, ya malédiction, une femme maudite ya boye. Omona papa mobimba, mama mobimba za ko benga ye, mami. Donc boza ko tia ba mama na bino na niveau ya Karine Mokonzi. Ya boza ko benga ye mama. Mama na opia za vivante za wana. Ayo kake ye akomi ba komi niveau moko na ye. Ba komi bla na donc ba obomatisie na niveau moko na ba mama na bino. Boza ba modi. Boza ba modi parce que na un c'est une femme là d'abord une femme maudite batu ba makila ebeleza na mungu na donc eza na mutu na yaza na makamu na okota kuna te parce que naza su na tako lobela ete c'est une femme de vergonde une femme donc azana e deja mwa simoko ya mulaso ya ndumba po ba preve eza na ba YouTube ezanga mutu naza ko créer ngo te eza na ba YouTube ba chinois ba chinoise boza ba maudite na ba maudite soki boza ko supporter kaka mutu wana bolongwa kuna Nikime ngaza kusala ba action ya bien. Bambongo boza kuchia kuna, boza mayele. Timbongo boza kupesa mtu wazana makolo, wazana maboko, wazana miso, mibali, waza kukanisa. Pandake na Kongo, ezana ba penyel samba, ba nikime nga Barcelona, mama social, baza kusala ba association, pona kusunga ba Kongole, bano baza ba demini baza delese ba afa de la ri baza ko salisa bango po ba kende class bino boza ko bebisa mbongo na ba bêtise mbongo wana so bopesi yango na ba association o eza ko salisa bato ekozala bien mais bozo ko prendre te kaka ba bêtise na bêtise boza ba modi boza ba malere boko bonga na vite soki boza kaka na Karine Mokonzi boko bonga na bino na vite depuis bozala na Karine Mokonzi bosala nini ya bien Bosala eloko te, eloko ya bieni ni bosala na Karine Mokonzi. Eloko te, yango, naza kuhibisa binu, nga naza ndiko na binu, naza kuinvite binu bolo mwakuna, boya kusipote ba koze oyo za important, ba koze lokola ya Niki Menga Barcelona, ba koze lokola ya Penyel Samba, ba koze lokola association Niki Menga, yon asosiasyon, koze naza kumona penza falabe na Penyel Samba. Bango deja bazana asosiasyon mo koze falabe. Na sakara de kuta de tata toza kumona za kusala makambo ya bien. Alors, bango, na, Olga Kabelo, soko zana miso ako mona, zibola mesu. Soko zana mato ya koyoka, yoka. Paske Karine Mokonzi ako sala yo. Bo ata soko ozo kanga mapona publicite, oyebana deja. Batu, oye bako sala loko publicite bazaye bele. Ata yo moko okoki komisale la publicité po ba yebi yo deja. Oza na posa ya okanga makaka na mutu oya kosala yo mabelobi. Oza na ngo posa te. Aza mwasi celibataire mwasi ya mulaso. Yo zana swadi zo zana mobali na ndako. Puruko zo okanga mana mutu ya boy. Ako bebi sela yo reputation. Ako bebi pona ye reputation esila deja. Aza na ngo posa te. Puruko a garde ya yo. Ako bebi sa se simple. Alors ngana koshanje sije. Waneza sije nangate. Na ye kosali sakaka nani ndeko nabiso. Olga Kabelo. Oaza deja a danje. Bazo kangaye deja na basinga. Ya satan eza ko linga ye sikoyo. Soki alongwe te panda kile anko ta. Ako ya kosuka mabe. Ngana za nalobaka makambu. Paske diye ma avoye po na kosala makambu oyu. Na za ko lobe la basi po ba evoluye na nzela ya bie. Ba oya mabe to kopesa bango konsembe. Soki ba boye konsey itali bango. Biso tozo kwa uf. Toza kwa mvase. Yango toza kwa mona. Mutulokola Niki Menga. Grasi ya ba malero ilikaki. Na za ko benga ngo grasi. Paske ba lobaka. A quelque chose malere e bon. Malere o yela ki.
Niki menga malere bele yela kiye ba ba sekestre ba makambo bele boyebi oto yoki na internet e pa ya tina ipupa mutamemi makambo yo lelo ba makambo ya mabe ba malediction ba zeko chela niki menga ba hene ba traizo e bongwami e komi benediction yango toza komona sika benediction niki menga soka komi kuna batu ya Maroc s'il vous plaît batu ya Maroc. Soki bolingi bobandi ko linga linga ba boule po bosala niki menga bolobela ye mabe e ko simba lisusu te parce que na mutu nyoso na vie o ya komi deja leader d'opinion a komi deja leader a komi personne morale e loko ba ko finga ka ye donc niki menga deja bi ke ba ko finga ye aibi ke bino ba maroke bo ko finga ye aibi bino ba maroke bo ko loba ma bilobela aza deja préparé o nyoso bo ko loba boloba na bino. Mais ye akozonga simate malgré bilobela na bino akozonga simate akozala deja aza deja focalisé na makambo za ko sala o ngana na yoki na zuli banga eh. O na senga kite na doge na kana kipe na ngai te pona lobaka toujours nga ezate pona libanga pona lobaka na nga toujours mais na lobika ka merci na initiative wana ba bipolaire oyo ya Maroc ba mitomani ya Maroc ba papa mibale oyo boluka nzela ya poto bozo ata ba nini ba kano rapide bo meka soit bo nager soit bo ko nager bo nager ekozwa bino ata 3 jours bokati si na bino boko mona soit bokati si bokotika makambo kolobela yako ya kozala ba yakoma ka ba mikala mutu lokola karina ki jamais ko kondane bino ko commander bino bo e c'est impossible boza ba mibali boza bien boza ba handicapete botika mutu lokola karina kon asala bino makambo mabe abanda kotinda bino bofinga ka batu bazako sala ba aksi ya bien botika makambo wana neti mama na ba mama na biso oyo nani oyo Ernesta ba mama na biso oyo ya na niveau ya Swiss ba mama ya Swiss oyo doke bango nikimengo ke musika okomi musika makasi musika musika tala osika banani batu lokola Alain Wanga ba Marie Mantwila alaba Kongo ezana ba ope baza kufinga ba ope baza kufinga pe na kopesa bango mbote me baona za ko nangina pesa mbote sikoyo. Tuzana firma umbuta, basi batunabiso, ba Iben, batuta, ba frere nangawana doke bazako siporte sheno makasi, ba Plamedi Minga, ba Shim Mira, ba boze bele, ba, tuzana na niveau ya Namibia, tuzana Hilaire Kolomoi, wana doke batubazako dabaza d'accord na makambo ya Niki Menga. Tozana ba Elizabeth Chituka. Bazae bele. Skola ekodi. Ba oyo sikado na zolo ba. Bozae bele tawa na zako scroll kaka muto ekuti ezui. Ezana batu oyo na kiko loba kotanga peko mwona bangote ba yebani na bango ba kaviaro ya kati. Doke ba o bazalaka na nga depuis ban ebandeli ya masolo bazalaka tujuru wana. Ba Ariel Biantwari, ba Billy Rose, ba Teka Kufumu, ba Ariel Biantwari, ba Billy Rose, ba nani Sandy Bekate, ba nani Niau, Madeleine M, Irene Mabweni, bino tu donke bino. Ba Marie Matula doge na sina lobaki ba bino tu Daju ayebaki ki baza ko iba ebagi ayebaki ya santaki deja arekipere yango awa nalingina na mona ki ke Karimo konza ngia sala bisala sala na eko lakisa ke non okokate Niki Menga za deja na niveau mususu etoile dédiée. Étoile de Dieu, okima na yonga. Okima ngai, ma sœur, ulinikimbia. Alakini na kusalimia. Donc, ya tozawa, Eugénie Zola,
Et ça, c'est mon coboy. Noël Tola. Noël Tola, en tout cas, que Dieu te bénisse, ma sœur. On est là, félicité Zola. Tout ça, Noël Tola, félicité Zola. Bijou Chijing. On est ensemble. En tout cas, bata ils ont permettre de bino batutu, bana Suisse, bana Suisse-Irlande, bino tout avec Marie la haut de gamme, bino tout na basse boza et belé bana Suisse. En tout cas, boza pour soutenir chez nous ma casse, bino bana Suisse, ba combo et koya na prochaine émission. En tout cas, je dois faire tout pour na cause. Tia bino Nathan, Madeleine M, Chantal Vinda, Gucci Milene. En tout cas, on est là. Vous continuez à soutenir Maman Sociale, vous continuez à soutenir Maman Sociale dans ma cambaza, ko sala Annie Kidicho. En tout cas, association za ko tambo les autres qui sont déjà malembe, les autres qui sont déjà bien. Et sengo merci bino tout dede ba bapita na pesi bino tout bambote ya trou. En tout cas, boza yangai boza ya kati ona ben na tangite. Sidomboui, Régine et Bengo, bino tout, en tout cas, grosso modo, na tindeli bino bamboti. Oya ko, mouya mouya, nengi wa lobaka, moutu ya moulaï, azwango nandenge ya moulaï, ya moukuse pe azwango ka nandenge wana, bokaba, bokaba, kaba, bino tout, bamboti, en tout cas, on